Poto, bana mokili mobimba, toujours nde toyebisaka bino kaka Congo Winner TV, chaîne osanti Jésus na Nzambe batalaka chaque dimanche. Mère boss Sarah Kabundi, la Cléopâtre, mwasi aleki basi tu na kati ya Londres wana, deux fois tse la Cléopâtre. Toujours nde toyebisaka bino, émission Manga na Manga International, double Rolex, toujours nde na baka il y a viva et devient, c'est le décès à tracer chacun de nous. Et puis ma crainte, comme l'homme a péché, voit le moment revenir que la vérité ne peut être cachée. Lelo eza lelo, toujours naza na Jubek Frappe Accord. Balobi bacharge, Jubek Frappe Accord, balobi te fois te banini, tobeta masolo parce que trop c'est trop. Guerre ya Karine Mokonzi na Kisenzora, tozo comprendre te bazowelela nini, bazoluka nini. Toza na Jubek, akoexpliquer bamasolo et puis lelo akoexpliquer baréalité ya bacharge, mpo bana Poto bazolela bacharge mabedi. Balobi bacharge, bafilm na bango bandosala wana, yandosala bango bien, mais tozo comprendre te bacharge, batraître bakoti bacharge, tozo comprendre te. Lelo toza na Jubek Frappe Accord, mobali kati na bato. Toujours balobi Alvin Benzama, garçon salarié, na peso mbote. Galon Ngangala, balobi chef coutumier Galon Ngangala, prêtre Galon Ngangala, olekaka bango di masa na nga Galon Ngangala, chef coutumier na Paris wana, na France, banini, moto aleki bango tu, Galon Ngangala na bosani te. Sans oublier Irsil Osola, Nimi Priska, Okemba, Ninel Okemba, basere na nga babi na Poto wana, banini, famille présidentielle, toujours place boza, Nzambe apambola bino. Fifi Samu, Stéphanie Samu, Rena Samu, bafille crédible, toujours ndenge ezalaka kaka mbanga na mbanga, tobeta no masolo. Balobi toyadi na Jubek Frappe Accord. Bonjour Jubek. Bonjour double Rolex, Mbanga na Manga International. Bonjour batutu bosabona na Winner Congo. Congo Winner Congo Télévision. Donc batutu bolinganga, bana membre, bamama autorité Karine Mokonzi, la baronne, nabosani yo te. Liboma ya Karine, la choupette, Pauline Chako, elamba na elamba par rapport à image, mami Solange, bambote ebele. Naye kobosana yo te, grand frère na nga na verse wana na Belgique, Chris Baka, Leroy Kanyuka, mes condoléances attristées. Nabosani te ye moko, le patron de tous les patrons, agence SK Service, agence ya Syrie, vie na nga si demande donc. Babi si demande, napesi mbote si demande, babi boss moko très calme. Très calme, silence dans la nature, héros dans l'ombre, osons prendre par rapport à image. Et puis la Chine, donc de Djoubek Yeyo, ba Wario, na peso no bambote, les Wario de Fally Ipupa, bambote belé, la Chine, ba chinoise. Chine populaire. Chine populaire, ba chinoise, ba chinois de Djoubek Yeyo frappe encore, moto na kata banzete, moto na kata esobe, la voix de celui qui crie dans les déserts. Donc tala kaka Mbana Manga International, tokutana masa na nga lisusu double Rolex. Donc baquestion eza yo, baréponse ya nga, topanza linyoko kaka nde nalobaka, tolanda mosisa par rapport à image. Pesa makambo, makambo apesa melo, pesa eloko, ozwa eloko, solola basololo, ti solole, on te solole, tu ne sololes pas, on te solole pas, mais on te dégage, on te boakise. Donc c'est un peu ça par rapport à image. Merci beaucoup Jubek. Bolandi kaka, toujours Jubek qui parle bien, un intello. Donc journaliste oyo avanda mpena na bande de l'école, atangi banchiki na ye, licencié. Donc esalaka nga bien so nayambi Jubek, na santaka vraiment ke nayambi un intello na plateau na nga quoi. Donc émission Manga na Mbanga International, toujours balobi lelo Karine Mokonzi na Fally, même moral. Karine Mokonzi oyo toyoki, babi aza invité na concert ya Werason na décembre, le 17, le 17 novembre, eza le 17, le 17 novembre, Zénith de Paris. Karine Mokonzi, invité spécial ya Werason na ndeko ne Fally Ipupa. Événement wana d'abord ekozala nini? Parce que babi mikolo eza kaka Karine Mokonzi na bapage ne bawario, ezosala bato ndenge nini, Jubek Frappe Accord? Ekozala si fort, ekozala vraiment important qu'on ne peut pas décrire, parce que Werrason, c'est un artiste international, c'est un grand. Aza parmi bao badéfendaka comme il se doit la musique congolaise moderne, ici au pays comme à l'étranger. Werrason aza artiste asali brillant parcours depuis qu'il a débuté carrière musicale. Ne Werrason makambo, parce que totali même la génération ya lelo, bato bazo chapeauter, bato baza na monopole, eza ba fruit ya bonne formation ya les rois de la forêt. Tozomona yango, bato bakangi génération. Donc par rapport à image, Werrason mpena coup de chapeau na ye. Werrason va continuer à lancer oyo, a persévérer, parce que aza danger, aza makambo, parce que aza na étoile na ye. Oza comprendre, Werrason afulaka, abimisala biso dans le néant, bato bazwa makambo. Tomona plusieurs artistes et musiciens congolais bapresta na salle wana mythique de Paris que nous appelons Zénith, mais Et puis balobi Werrason, pour l'information, cinquième fois abeta Zénith de Paris. Et puis eza le 17 novembre, le 17 septembre, le 17 septembre. Toujours. C'est confirmé. Toujours confortable parce que aza artiste asalaka avec adresse, asalaka na intelligence, atrouvaka moyen koparvenir mpe ya koobtenir barésultat oyo ezalaka positif. C'est bien Karine Mokonzi la baronne, mame ya YouTube, parce que na bana basi na RDC, na kati ya République démocratique du Congo, la terre de nos ancêtres, Congo ya Lumumba, Congo ya Mzee, Congo ya Raïs, Congo ya Kasavubu, Congo ya papa Maréchal Mobutu Sese Seko, Congo ya Fatshi Béton, si tolobi totanga na bana basi na bana mibali, moto akozala number one to bakotya monument internet, c'est Karine Mokonzi, parce que Karine Mokonzi aningisaka zai wana. Eloko akoloba eza te. Mwa bameza te, compréhension ezalaki entre vieux na ye Werrason, le roi de la forêt, na leki ne Karine Mokonzi la baronne, mami ya YouTube. Mais tomoni lelo base réconcilier parce que eza entre vieux na petit na ye par rapport à image. Et puis confirmé, Karine Mokonzi akozala na Bercy, akozala na Zénith de Paris, et puis na grand frère na ye Fally Ipupa. Fally pour Ipupa. L'information. Fally Ipupa aza aigle, c'est un artiste oyo lelo ye moto azochapeauté après so l'homme à son époque. Ntango ezalaka époque bavieux na biso, baKing Kester Emeneya, to appréciaka eye époque ya vieux na biso Quadra Koraman, Songa Mbeli oyo aza mopao mokonzi, babetaka likofi te, Songa Mbeli, vieux na biso ya Boga, to appréciaki, to apprécie baMadilu Système, to apprécie bavieux na biso baFélix Wazekwa, monstre d'amour, to apprécia bavieux na biso baJB Mpiana, El Salvatore de la Patrie, papa chéri JB Mpiana. Lelo ekomi ntango ya Fally, eza époque na ye, eza temps na ye, likunya te, zuwa te, parce que ye moto abisi musique congolaise moderne na ghetto, parce que tomoni ces dernières années musique congolaise moderne ekomi lokola na mwa badégradation. Ekota tokomi na bakomi na complexe na égard baivoirien, na égard bacamerounais, na égard batanzanien. Oza comprendre, musique congolaise oyo toyebi ezalaka na top, musique congolaise oyo toyebi ke non, la musique congolaise ebinisa Afrique depuis un demi-siècle. Nous savons tous que le Congo, c'est pays, la terre de nos ancêtres, a vu vraiment naître une quantité de musiciens parmi les plus valeureux du continent. Mais ces dernières années, coupé décalé comme koleka biso, spécialité baivoirien, musique à Tanzanie, okota même dans la boîte de nuit, omonaki musique congolaise babeta wana 25, 75 musique étrangère. Alors to Fally aye la première Tokos, album award de musique nde bimisa musique congolaise na ghetto. Lelo soki omoni me bavieux so bakwatela Koraman, babeta world de musique, musique urbaine. Werrason abeta musique urbaine kala, ayema na baShagi, ayema na baBenji, ayema na baPasi. Ozo comprendre, par rapport à image, ayema na baJacob de Varié, ayema na baManu Dibangu. Donc eza vieux atali ke non, international aza nani, professionnel actuellement le plus avisé, le plus répété, le plus titré, c'est Fally Ipupa. Yango choix na ye tombé beaucoup plus na Fally parce que aza makambo. Malgré Fally aza fruit ya bonne formation ya Koffi Olomide, Quadra Koraman oyo azali icône ya musique ya Congo, parce que quand on parle des icônes, Koffi Olomide, c'est une icône. Papa Mbakenda, son âme repose en paix, il séjourne actuellement dans sa dernière demeure. King Kester Emeneya ne plus, Madilu n'est plus, Pepe Kala ne plus, na bavieux na tout si totali na tokotya icône ya musique ya Congo, c'est Koffi Olomide, Quadra Koraman. Ozo comprendre, baza bavieux na biso, faut topesaka bavaleur na bango ntango baza na vivant. Ozo comprendre, Fally Ipupa aza mwana oyo auti pa Koffi Olomide, ayekoli tchatcho, parce que Koffi Olomide aza champagne. Si champagne na fête eza te, fête ebebaka. Et puis choix vieux eza bien, Karine Mokonzi na pointe, Fally Ipupa hasala vieux na biso. Et puis balobi Wera abengisi baHéritier Watanabe, Wenge, bamise ebelebele bakozala wana na podium. Balobi jour wana Werrason abi akolakisa bato ke ye nde roi de la forêt. Wenge ebelebele te, moto na makambo c'est Héritier Watanabe Gogan, mais c'est le chanteur mi ange mi démon makambo, parce que na 2020 tokota 2021, na mois de décembre le 18, baalbum oyo ebimai sur le marché discographique ezalaki mi ange mi démon na vieux na biso Fally Ipupa ya Bogar na Karine Mokonzi abwaka ye molaso. Bango nde bazocartonne ti lelo. Baalbum baorchestre mosusu etikali to bagroupe mosusu ti lelo badisque bango ezobeta te. Na biso soki ezobeta wapi? Parce que nako, je peux pas mentir, les Congolais, baressortissant ya République démocratique du Congo oyo baza à travers le monde, bazolanda biso de Jubek frappe encore moto ya vérité. Nakokoza bacongolais te. Actuellement na mboka na biso, album oyo eza na impact na idéologie eza disque ya Fally abetaki oyo tozobina. Tokos D. Tokos D, c'est ça. Artiste alakisi ke nani, artiste ne se limite pas. Et puis apesi devoir à domicile na l'autre rumba congolaise, on ne disconvient pas, mais barumba ese beta trop, baespère na barumba eza bango baKing Kester Emeneya. Ntango Emeneya azoba, quand nous avons créé ce monde des artistes et musiciens congolais à notre image et à notre ressemblance, donc rumba congolaise eza ressemblance ya baKoffi Olomide, ressemblance ya bapapa Wemba, ressemblance ya baKing Kester Emeneya, ressemblance ya baMadilu Système, ressemblance ya baPepe Kale. Donc lelo, génération ya lelo, moto akobeta rumba lokola Redi ya misa aza te. Moto akobeta odemba, togangeli odemba lokola vieux na biso Karma pa. Mosenzi ya loyembo aza te. Donc ntango musique ekomi musique urbaine, Fally moto adécolle, aloba na droit chemin. Toza deja na code ya déverrouillage. Bobimisa bapaquet, camionnette mbeola. Toutefois, toza déjà na code ya déverrouillage. Tika mo babisa bapaquet. Fally lelo moto impose musique urbaine ke, hein, musique ya 2021, 2021, 21e siècle, vitesse ya lelo, vitesse excessive, comme les Français disent. De Fally ne makambu, c'est bon. Werrason aleka baniveau partout dans le monde. Otambola, otya micro baladeur, tu connais un artiste musicien congolais boy bayebi so toyebi kaka Werrason, le roi de la forêt. Toyebi Fally Ipupa, toyebi Karine Mokonzi, Héritier Watanabe, Gogan. C'est bon, faut aza na concert wana parce que ebele basi basila kala. Tolinga te tosekwisa moto oza kufa na ye kala, bakomi Lazare. Donc baproduit fini. Baproduit fini, baodiembela impact. Yebisa soki Héritier Watanabe, Gogan aza wana, Fally Ipupa hasala aza wana, Karine Mokonzi aza wana, parce que la Chine mobimba toza wana, bawaru toza wana, Gogan aza wana, Werrason esili, babenga su nani? Sebono machine, meilleur drummer ya Afrique mobimba. Et puis tomoni Sebondo, en tout cas nasepeli na geste asali matanga ya mama Chako à partir États-Unis. Atali video, Sebondo machine apesi mes condoléances na famille ya mama Chako. En tout cas esali biso bien. Oyo tomoni bamusicien ebele bazoleka na batv net ka ignorance, mais Papi Kakol aopesa vraiment mes condoléances na famille ya mama Chako. En tout cas, place aza, geste wana nasepeli na. Kakol aza exemple à suivre. Baartiste musicien presque tout na ndenge nini? Fidélité na patience. Na patience. Ofai na kati orchestre moko 22 ans. 22 ans. C'est pas donné à tout le monde. Miso bana motema ya soso, ozo comprendre? Kakol asali 22 ans na maison, mais kobanda intervention rapide ti lelo, c'est bon na machine, ozo comprendre? Et puis yango azomérite bavoyage. Lelo tomona Kakol akendaka na mwasi ne Linda Poto, petite sœur nanga propre Linda, mwasi apembe. Nasepelaka na couple wana makasi. En tout cas Linda, Nzambe apambola bino vraiment, fo bokeye liboso. Grand prêtre, mère Linda énergie, mama na Shilo. Mama na Shilo. Ha, mwasi apembe akotya ngungi na ndako te. Et puis nzoto petepete lokola pomme de terre batokisa. Vie na biso Sebono machine, moto avida batitina titina vida asila alimwaka balokola milinga ndenge elimwaka. Yo profession eza musicien, oke poto, okotika na poto, oza mwana poto te, oza musicien. Parce que tant tomonaka Titina Al Capono, toyebaka ye na Wenge Muzika 4x4 tout terrain. Parce que lelo yo okomi mwana poto, oyebisaka nana okabela yo. Moto akabela aza te, parce que poto eza mboka ya bana ya bana. Mboka ya Totiki bana. mboka na biso, la terre de nos ancêtres, la République démocratique du Congo. Il y a presque tout ici, mais par rapport oyobika mboka Par rapport à tambola image. Bamasa bakendaka kuna. Et puis poto ya cimetière baartiste musicien. Brigade Avida, poto emela ye nani? Roi David Avida. Tala chanteur lokola Supersonic Mirage. Krr, tete, nakei na nani na shari bari bari balalala bababa la lettre d'autrui la hey sisita nzingi monzingi de tout, il s'appelle mon pao Miagi. Krr. Bon chanteur, ayemba album na ye série moko opesali makambo, mais tocomprena te ni promotion. Mon Sala bébé makambo. Didi Kinwani avida pani poto poto emela vi nanga alliance emele. Emele ya Demingongo, grand chanteur. Babi lelo na Wenge BCBG, pour l'information, moto alongolaka bavocal ya Emelia eza Soso, jeune chanteur na tosala na émission. En tout cas bon chanteur, Emele atika trop, mais tellement mpe papa chéri aza moto ya makambo, azwa mwana wana. Poto Soso. Emeli Bogis Bopema, poto emeli emela vie nanga Mboshi Lipasa, poto emela vie nanga Modogo ya Baramu. Abaramo, grand chanteur. Poto emela Balasa Carlito, poto emela makambo yaka nde na Kini. Ah, moto ezopela, tooningisa Zaire mpo bato ya poto boka posa. Mais babi Jubek, pour l'information, bamise ebele bazala na poto, nga nabenga bango, babi babangaka kosimba moto, babi miziki eza, eza kisi. Poto emela Boketu premier ve na biso Swede Swede. Mais Boketu premier série moko akomi na impact, mais namoni akiti. Poto emela Sele Jino, vie nanga Sele Jino, oza comprendre? Poto emeli bato makambo yaka nde awa. Check Fabrigaz, maestro Metino wana, makambo maza awa. Villanova ezalaka Héritier Watanabe, Goga, mais c'est le chanteur aza awa. En tout cas, félicitations à Héritier Watanabe, disque né, en tout cas, 1000 anges, 1000 démons, vraiment félicitations. Et puis, Bina Filé, en tout cas, félicitations sur la Bina Filé. Tout le monde a vraiment musique et ok kitoko. Celui qui part à la chasse perd sa place. Bato babengaka mi bokomelanga de Jubek frappe encore, l'homme créant l'image de Dieu, oza moto ya vérité. Seguin na Kakol na aleki ese bokosala comparaison ya Seguin na Kakol. Seguin aza doublure ya Titina Kakol. Kakol atika kozala doublure ya motu moko te. Kakol nde avide batitina, Kakol nde avide bacheche de bal, Kakol avide ba ig ba Cambodge, Kakol avide. Bon, bango baosala comparaison ya bongo, pourquoi? Parce que Wenge BCBG eza na cachet nango, Wenge Maison Mère mpe eza na cachet nango. Pourquoi ba comparaison bon? Bazo comparer Kakol Sebo na machine na Seguin Mignon Manyata, ba ba vie nanga bango mibale. Mais Seguin ntango tisi na babeta drum, eh, aza na batterie, avandi wana. Seguin azobeta mbunda, mais Kakol abeta mbunda te. Kakol banda ameoke musique ya Maison Mère na 1998, eh, si j'ai une bonne mémoire, ti lelo titulaire badisque tout ya Maison Mère, Kakol. Kakol. Le plus avisé, l'homme puissant du groupe après Werrason na Maison Mère, na Zénith wana, soki Wera, Kakol afandi mopanzi na tempo. Vie na ngai ya boga Fally Ipupa mopanzi, Karine Mokonzi la baronne, Héritier Watanabe, esili obenga banani? Donc mama na actualité. Obenga banani? Basi bavida, c'est pas produit fini, bavida kala. Merci beaucoup. Tozokende kaka na émission na biso mbanga na mbanga, parce que mission eza chaud makasi. Ngai alingaka boye Ursile Osola nimi, eh, babi Germaine Binda la prêtresse, babi deux fois te moto ya makambo ser na nga Ursile Osola la prêtresse, nzambe ya Bordeaux wana, babi moto akangi Bordeaux banini, eh, Germaine Binda nimi, eh, Osola nimi, eh, Ursile Osola moto asola sola. Balobi Ken Mpiana alobi Karine Mokonzi akoya concert ya Werrason te. Balobi na bamanike, bapolémique ebele. Karine Mokonzi, Fally akomopesa confiance ndenge nini? Afinga Fally Ipupa, makambo ebelebele. Koyoka biloko ya bongo na bainternet eyosala Jubek frappe encore ndenge nini? Kani Mpiana aza moto aketo na manike. Bozwa nanu race ya manike, otie wana, otie na race ya Karine Mokonzi, e alors ozo comparer agene na champagne, tozo comparer, oui. Agene na champagne. Ozo comparer matière fécale, matière fécale na gâteau. Donc match eza te. Une grande divergence entre Karine Moko de la baronne oyo aza makambo na mosenzi oka Manique de John. Match eza te. Moto oka Ken mpe na moto aketo ya bima na kombo ya Karine na émission, tout sujet, tout kombo ya Karine Mokonzi, miniature fatia photo ya Karine, na titre fatia kombo ya Karine. Karine aleki na epai na idéologie. Moto abotama mokonzi, mwana général mokonzi, bakomaka mokonzi te, abotama mokonzi. Mopao mokonzi aloba yango, bakomaka mokonzi te, babotamaka mokonzi. Karine Mokonzi abotama mokonzi. Ken Mpiana, c'est un mosenzi, nalobaka yango, c'est un sot qui fait que des sottises. Moto aza informe et vide, c'est comme au commencement du monde, la terre était informe et vide. Aza na eloko te, ana te, akobanga, oza na complexe d'infériorité na égard su ya bangaka kaka bango na manikeke no. Soki kaka Fally po bango coopérer na Karine Mokonzi, akoka libala ya bawario na la Chine. Na la Chine so ba. Et puis yango esalami, olandi olandi bandula mikolo te na showbase, Fally po la Chine, bawario. Chine populaire. Eh, bango balingaki keno Fally po batikala baennemi éternel partout esika bato bafandaka na monde. Les problèmes ne manquent jamais, néanmoins éviter. Et puis problème ni ezanga solution. Partout bato bafandaka, il y a toujours des mésententes, incompréhension. Les problèmes ne manquent jamais, néanmoins éviter. Vie na ye na petite sœur na ye babongisi bango sikoyo. Fallait Fally mpo babeba na Karine Mokonzi mpo bango bajouir, bazodiembela moto. Mais tomonaka Ken mpe na abuda Fally, aloba ba n'importe quoi, abuda na Nana Ketchup. Abuda Nana Ketchup. Akompara ye na bamapata ke mapata azokumisi mbene, le roi de la forêt, mapata okabelo lar. Soki mama Olive okimisi papa na biso Rais Kabange Chekevaramente, mama Olive okabelo lar. Mais nana tokumisi mobele, bakabelo nini? Parce que bamemo na poto, famille na bino na bamatch o jet privé, oke Turquie, oke komona kote Samso abukaka mabanga bacolonne. Que je meurs avec ces Philistins. Il y avait plus de 3000 Philistins, ça comptait les femmes et les enfants, dans l'immense salle de festin. Que je meurs avec ces Philistins. Akomi place wana, Ken Mpiana, c'est un forestier, c'est un villageois, c'est un habitant d'un village riverain. Aye koya biso to bavrai bana kitambo. Do bavena baya Wenge, do baya Wenge bafana. Biso na bahéritier Watanabe na basaisai fiston Jésus de Mbandaka, biso nde bana kitambo na basebo na machine papi Kakol na bavie na badudu kibinda mo bana kitambo, bavie nanga basomono, parce que animation euta ya kitambo. Antenne parabolique, somono grand animateur, ye mpe susu avida na poto. Tozala vie na kina avida te, vie azawa, vie azawa, faut totya nde vie poids. Mais faut tosala, tokutana ye, toyamba ye na émission mpo aza animateur ya makasi. Vie aza awa, aza mosika te. Vie toza ne bon retour e pays somono a makambo kitambo biso. Abengaki parabolite. Aza mystique, somono a mystique. Animateur. Toza ne na kini. Kitambo bisi ba nono atalaku. Kitambo bisi ba Juna Mombafu. Animation ta kitambo. Kitambo bisi ba Robert Ekokota. Ozo comprendre? Ba ken ba ye kokuta biso na ba impact na ba idéologie. Nga na judo déjà nazo cartonner. Naza na mineur ba yembelaka nga ba memaka nga na mapeka. De Djoube qui frappe encore. Nzube, Nzube na judo nanu. Soki tembo tuni héritier Watanabe biso otangi na Saint-Georges ba sai sai. Na ba héritier. Ken mpe natanga wapi? Ata na laiko atangi te. Ken Piana ata na na kimvula atangi te. Tosoko na 32. Tosakani na velodrome. Ezalaka liboso velodrome ezali clôturé te. Na soko na mai ya taba, na soko na mai ya njopinjo. Ken azalaka wapi? Aya kosala nga rivalité na kitambo bana kitambo Blanchard Mosaka ntango Mosaka azobeta na Is Kitambo Is Kitambo contre Vita Club Vita Mosaka atya Vita B Ken azalaka wapi yango namonaki anga atyaka kaki na ya nanga Blanchard Mosaka bato babi na de Jubek frappe encore l'homme crânement de Dieu kolanda mutu oyo te parce que mpo nga nabeba na ya nanga Mosaka Blanchard que je sali c'est Ken Mpiana moto intoxiquant nga nafinga Mosaka mais nalobaki wana grand frère na nga nasengaki pardon ke grand frère limbisa nga ye moto ande kotina nga ande koinfluence tala kaka oza na manike na Ken Mpiana nga de Jube frappe akona wana katikati bande kointoxique nga j'étais influencé na ba mauvais compagnon nga nayaki na bango Ken Mpiana avec manike lelo batelengani baza libanda ya victime bango balingi basakampare Fally lokola aza bien privé na bango. Fally aza artiste, aza international. Fally aza na besoin bato nyonso balobelaka ye. Mais yo Ken Piana, yo Manike, Fally akomi bien na bino privé, bosakampare na Fally Ipupa. Yo oza kosakampare na motu, peut-être ye moko en soi asepelaka no te, peut-être asepelaka de Jubek alobaka bien, peut-être double Rolex alobaka bien, mais yo ozo kosakampare. Récompense ni bamemi na poto, oke koassister na concert na Bercy, c'est une grâce, c'est une chance. C'est une grâce, ouais. Oyo bato ebele kutu nanu akufi mpe ata mosu akomi na Bercy. Obandi kosala rivalité na Nana Boduka. Nana Boduka na compétence na talent leki yo. Nana aza intellectuel. Moto atanga na moto atanga te baka ndenge moko. Ndenge moko te. Kanda ya moto atanga na moto atanga te yaka ndenge moko te. Réaction ya moto atanga na moto atanga te yaka ndenge moko te. Imagination ya moto atanga na moto atanga te yaka ndenge moko te. Bapensée ya moto atanga na moto atanga te yaka. Moto atanga aleki yo na komona makambo. Moto atanga te azala na courte vision. Moto atanga na ba vision lointaine. Je suis naza na 2021, mais namona 2030 ani ezala. Donc moto atanga moto atanga te, Nana Boduka na Ken Piana match eza te. Émission ya Ken na kotala bana makasu, bana effet, bana nguba, hein, bana verni. Mais Nana ke Nana Boduka émission azosala, ozomonaki bacadre ba haut cadre ne baotala. Est ce que Nana toko comparer Nana? Mais tomonaki bauti poto ayandi kose rivaliser na Nana na producteur conseil Edi Badiata, directeur ya marketing ya F Victime. Bauti na Fally na Quartier Latin. Biso bafali toka badiembelas, todiembelaka to bapile. Badiembelas. Asala marke eko afina de tout frappe encore ya welela lo asuki wapi afina na manike. Soki bazonga na manike, c'est tout à fait normal. Les biscuits de même sachet, les oiseaux de même plumage, les fous de même mbadi, qui se rassemblent se semblent, qui se semblent se rassemblent. Est-il par balobaki babima bango mibale, c'est tout à fait normal. Mais bata ndenge wana pembeni ya Fally mpo bakozala te, bakozala pembeni ya Fally Ipupa te. Bato bakozala pembeni ya Fally mpo bato bana impact na idéologie, bato mayele loko basule kauka, loko baedi badiata directeur marketing, loko bave na ngai sule kauka. Ozo comprendre? Biso tout toya libanda ya victime, toyaka tosali mosala, toke ye baengage na F Victime te, asinya contrat na F Victime te. Bato bakembela victime, baboboka kese bakenda, bapatrik ngubi bakenda. Ozo comprendre? F Victime eza ya mutu tout. Fally avie na biso tout. Ozo comprendre? Ye akomi so abimisa Fally lokola, oh, lokola bien na ye privé, asacampare asacampare na artiste oyo aza international. Lelo asuki wapi? Aza libanda dans un village de fous. C'est les intellectuels qui souffrent et qui en sont souvent victimes. Mais dans un village de fous, intellectuels nde bafou na bafolle, c'est tout à fait normal. Merci beaucoup, Djoubek frappe encore. En tout cas, monsieur Komiki Lengi, Babi, Manga na Mbanga International, toujours double Rolex, Mama Sarah Kabundi, la Cléopâtre, Balobi, Mère Boss, mais rankini ya Kisendjora, lisusu na Karine Mokonzi, eza nini, Kisendjora, tous les vidéos kofinga Karine Mokonzi. Nasi na lobango partout. Kisindjora aza moto aza impoli. Toza na deux sortes d'éducation. Toza na éducation tobengi libérale. Éducation oyo, ces enfants que nous appelons communément chegue ou fazer. Tous ces enfants qui passent la nuit sous la belle étoile. Oyo baza eza éducation libérale. Karine Mokonzi encore éducation par contrainte. Ndenge de Juba frappe encore l'homme grand mort de Dieu. Moto na kata banzete kombo na bourreau pela moto apesa ngo vient na boucher ko bourreau pela l'homme de Mbanza Congo. De Juba moto na kata banzete. Naza na éducation par contrainte. Car Kisi Njora afinga JB, Kisi Njora afinga Kofi, oyo biso nyonso tobangaka to respectaka. Kisi Njora afinga Fally Ipupa, Fally Bololo, Fally Ngai, Fally Solo. Aye pembeni ya Héritier Watanabe. Bayi bakende voyage ya Istanbul, mama coronavirus. Moto akoti coronavirus na RDC. Bakende na pacho RFI. Bata mababe. Poli, pacho afinga honorable Zakaria Baba Baswe. Afinga honorable Zakaria Baba Baswe. Abosaki vesa classe omela na brosse à dents. Pepsoda ko brosser na tongo Zakaria mutu asombela ye. Mais Pacho insulta Zakaria Baba Baswe. Pacho RFI afinga le roi de la forêt, afinga ba mampata. Eh bien ngote. Bato bakoti impolitesse ke ba manka ba artiste musicien bali oyo ba ba leader. C'est Pacho RFI Kisinjora. Kisinjora azali na aucun respect à l'égard de son frère biologique Babia Ndongo, son âme repose en paix. Kisinjora lela omi kodiembela héritier. Babiri baza wana. Abi héritier azomeme na poto. Petit nanga ba janvier wata baza wana. Bango nde ba souffrir pona mouvement pona mi ange mi démon basali promotion makasi. Kisinjora moto alibabe. Bon nayebi te et héritier komi fulu ke moto bato bazo koboya aza moto alibabe. La répulsion générale, action de repousser et dégoûter par tout le monde. Héritier tient intellectuel, c'est un conseil d'amis, apprendre à laisser. Moutali babé le roi qui s'injora yosu yo tcheno keso mena mikili. Total nanu hein. Nde bakosuka. Est-ce que kozonga? Total nde bakosuka bango mibale. Kisinjora. Donc point d'interrogation. Total nde bakosuka. Avenir epesa nga raison. Pour si na lobby de Djoubek frappe encore, azana ba parti pris, azana ba parti contre. Na lobby kaka Kisinjora a fitiri na héritier. Mutalongola Prince Babia, mwana ya na ye. Mwana Manique. Na orchestre héritier. Manique déjà ba bololé. C'est une sorte qui fait des sottises. Muto a combattre mwana ba longo na orchestre père héritier. Yo lelo bazongani na Kisinjora bon. Nayebi te Prince Babia regretta. Abi nanga vieux, c'est regrettable ko botama na mama lokola Manique de John. C'est regrettable ko botama na tata mwasi oka Kisinjora. Muta konti impolitesse a manqué ba artiste musicien. Yebisanga na Karine Mokonzi. Na Kisinjora. Na Kisinjora. Na Manique bango misato wana na Ken 4. Na éducation ba préféré nani. Tango quadra korama na Ken pe na Makala na prison centrale de Makala. Na centre de rééducation de pénitence. Karine banda ofinga no ba leader te. Tango Kisinjora kota Makala combien de fois? Bazwi mababe na bango nyonso balatisa kilo charge na bango nyonso balatisa Karine Mokonzi mwana bato ya Général Mokonzi. Te tango ozo griffer famille na yo. Oyo tosalaka on fait la honte de nos familles. Famille na yo ya famille nini? Toko comparer famille ba Kisinjora na famille Général Mokonzi. Toko comparer famille ba Ken Pia na famille Général Mokonzi. Toko comparer famille ya Manique de John. Na c'est tala na RDC pour ozala général. Eza ma sécurité. Officier supérieur ya armée. Moi na Général Mokonzi. Karine Mokonzi, abotama Mokonzi. On se ressemble, on n'est pas identique. Style kozala moko, texte pe kozala moko, ben écriture na biso bato eza toujours différente. Tokokani te. Toza ndenge moko te. Karine aleki bango banda awa. Banda awa ti na Caroline du Nord. Et ça musika. Merci beaucoup Djoubek Franck Pacor. Tokomi vraiment na suka émission na biso. Balobi émission manga na mbanga international babi toujours bolandi Djoubek ndenga répondre qui sensora ndenga expliquer idéologie babi ba question eza double Rolex ba réponse eza ya qui sensora toujours ne tolobaka na yebi ke ba fan tout bolingaka émission et puis Congo Winner TV Jonathan Ngaya caméraman de guerre 45 47 toujours et puis balobi Gelor s'impose soit Koko Mobutu le monteur international toujours balobi pesa des voix toujours ndenge zalaka to komi na suka émission na biso na yebi ke ba fan tout balinga Djoubek numéro de contact et puis ba dédicace po kala mingi tse balobi ba surprise ezoya te ba dédicace na fula batu na loyenge te. Oki voix na nga na uti na maladie nazomona na sentir pena oza soukir naza suki na sala émission ka po yo massa na ngamba na manga international nakoki jamais koboya. Ke toningisa Zaïre na boya mais oka voix na nga mm. Nazalaki maladi, donc santé ezo répondre te. Bambote mena bolimbisa, napesaka bambote te. Napesaka numéro nanga contact. C'est plus 243 90 095 095 69 10. Namoni eza numéro ya sika ya Jubek, mpo bazoyibo batelefone mpe fort. Na Congo, mboka eza na nzala, bata bombe, bakuluna, miyibi. Dans des heures tardives, toutes les routes deviennent épouvantables. C'est tout à fait normal. C'est malheureux pour la jeunesse d'aujourd'hui. La jeunesse, l'éducation familiale au Congo est foutue. C'est tout à fait normal. Mutu nyonso akoma yanke, ezala mwasi, ezala mobali, bana bakomi komela babombe. Tomona kwa na ntango ya Sodome et Gomorrhe. Oyebi yango te. C'est malheureux pour la jeunesse d'aujourd'hui. La jeunesse d'aujourd'hui est foutue. L'éducation familiale au Congo est foutue. Est foutue le bango. Ici, c'est la catastrophe. Il faut qu'on se le dise. Bandela numéro no, nayebi ke bafan to balinga Jubek bakobenga na Il faut qu'on numéro. se le dise. Ici, c'est la catastrophe. L'ordre ne règne pas. C'est la catastrophe. Oh. Bana bako bayanke. Pendant la nuit, toutes les routes deviennent épouvantables. Tambola pendant la nuit, tu vas courir un risque mortel. Mutu nyonso akomi ba petit, bakomi tika na ba policier miyibi. Babi mboka bana na bana. Na ba mboka elengi. Miyibi. Eh, mboka elengi. Eh, eh, eh. Ah. Eza Congo. Mutu nyonso yanke, mutu nyonso fakwa. Na ndenge mabe te. Bongo te, na ndenge na oloba mabe, Rolex. Oyo eza émission politique te, na cracher bêtise. Merci beaucoup. Numéro de contact Jubek, parce que Plus 243 90 95 69 10. Je m'arrête ici d'une manière générale. Mes salutations à tous et à chacun. Vos remarques, vos suggestions, je les serai favorable pour l'avenir. Mazalanga, Joe Fils, Dollar Rouge. Je m'arrête ici, la voix de ceux qui crient dans le désert. Mistral, canicule, Wakisha, orage, boucle. Honorable Zachary Bababasu. Merci beaucoup, Bodalnaki Jubek frappe encore, en tout cas. Joe Fils, Dollar Rouge, Babi, Moto, Katabato, Balbi, prêtre Joe Fils, Dollar Rouge toujours, tout le monde a soutien, vraiment, nous soutenir artiste, Nzamba Pambolo, Babi, bo s'abonner, Ebele, na Congo Winner TV, Chine populaire, ba chinois, ba chinoise, bo s'abonner, à la prochaine, Babi, Irsil Osola, Nimi, na Pesio Mbote, Germaine Ibinda, na Pesio Mbote, Irsil Osola, et puis Nazomona Balobi, Galongangala, le chef coutumier na peso mbote, Alvin Benzema, garçon salarié, babi 0049 na bozate, grâce les gars, caméraman coordonnateur international, babi toujours toza wana banini. Donc mambo eza eh, bo s'abonner ebele ebele, bozala décidé. Jonathan Ngaya, caméraman 45 47, mema biso na finale.